Bandeko, tolanda esika lisolo eza kokende mpe kosuka. Et merci, boyebi toujours film na biso ya Aveugle Chasseur, to mpe toloba Chasseur Aveugle. Et voilà, tobandi bongo sixième partie, suite, fin ya masolo. Et toujours toyebi histoire na biso. Voilà, bato balingi baboma ye, nzoka innocent. Nyonso oyo elingi koloba nini? Odinaka lelo akimi, akoti zamba, abatama, abatela molimo na ye. Obioma azala mosika, kasi likambo ya motema nde pasi. Film na biso God of the Blind, tozocompléter sixième partie, Nzambe ya baaveugle. Olobi nini? Mwana nga aza na bomoi? Chut, mama, keba. Don't shout. E, koganga te. These people will be. Bato oyo baza mosika te, bazolandalanda ngai. When did you see Sikoyo omonaki ye wapi? Mama, Mama, ye namonaki ye, hein, il y a un jour. Aye koyebisa mama sango. He gave me this. Apesi nge eloko oyo, alobi zwa. Understand. Alobi soki otali yango, okocomprendre malamu. Yes. Eh oui, ya solo. Yes. Oui. He's alive. Aza en vie, aza na bomoi. My son is alive. Mwana na nga akufi te, azali. It's true. Namoni ye, eza ya solo. He used to do Ye banda kosala eloko oyo ntango azalaka moke. Please, I want to Pardon, see him. nalingi namona yo, namona ye te. Mama, komona ye te. You can only see him when Okomona ye kaka soki makambo esili. Eh pardon, na minute oyo nazosuspecte, c'est comme si bazolanda nga partout nazokende. Pardon, nalamba ta bilei, eh? Comme so omemela ye alia. Te, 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 ozocomprendre te. Don't. Ozocomprendre te. I cannot Nakoki te carry the food. komema bilei boye. Once I do that, Soki namemi yango, bakotala nga, bakoloba ke oui, nazokende quelque part, namona ye. Nemi nini nakosala? Za na kimia, mama, kolela te, hein? And be very careful. Mpe zala très prudent. And mind the people you Mpe tala bato okobeta na bango lisolo, hein? Moto akofesa aza te. Mwana ngai, pardon, lobela ye, hein? Asalaka libondeli oyo nayebisaki asalaka. The God I serve Banzambe will vindicate a te, Nzambe na ngai oyo nasalelaka akolongisa ye. my leave now. Nakende sikoyo, mama, s'il te plaît. I'll see you later. Nakomona yo nsima. Ok, likambo te, mwana ngai. Voilà, matoi moke eyoka masolo oyo, bato moke bayeba, sinon bakoluka liwa ya Odinaka. Esika batami, mama moni ye te, kasi atali kaka lindalala, comprendre mwana nga aza na bomoi. Asali signe oyo asalaka banda bomwana. Tala Obioma, quel malheur oyo, posa motema, kasi moto aza wana te pembeni. Eh, dossier, eh, Obioma, ah, nasepeli namoni yo. Outi wapi? I'm just coming from Nauti kaka na ndako ya baodinaka, nakenda kotala mama na ye. So, Eh, sikoyo where are you going now? oyo sikoyo oke wapi, eh? See, Ya tala, tala. I'm going to Nazokende take this. kozwa bilei oyo napesa Odinaka. Eh, malamu, zela nalanda yo. Te, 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 te. You must not. Obioma, eza sécurité te, bato moko bazolanda ngai partout. Zala très prudent. Eh, ça va, eh, nakozala prudent, kasi namona ye ko. Soki namoni Odinaka te ate mokolo moko, nakolala te. Eh, pardon, namona ye ko. Okay. Ok, ça va, tala. Meet me. Kutana na ngai na Naba, eh, kaka pembeni ya zamba, na nzela wana, eh, na otelema wana. Ok, ça va, merci, eh. I will. Sala keba mpo bazolandalanda biso. Ekomi ya bacode. Mama atikali elikya kaka mokolo moko akomona mwana na ye. Ah, oyo pasangaka te, ayeba masolo nyonso. Omona kaka boye abandi apanzi masolo, bato mpe bayoki keba oyo obomisa mwana bato. Mama. Eliza, Eh, Eliza. Reine Elizabeth, mama o kombo echange, ekoma Lizi. Loba kasi te, Lizi. Lizi kwa. Yo nani? Lizi? Ah, yo mpe bakombo Lizi, yo nde. Ok, ça va, likambo te, eh. Wait. Nzela nanu. Yo Liza, Lizi to nani? Eloni ememi yo na ndako na ngai, mama ye? Oyebi, eh? Nazomona Odinaka te, akenda wapi o? My daughter, Mwana ngai, I'm trying. ngai mpe nazoluka nasala nyonso namona ye. Just that this world Nayebi is kaka ke wicked. mokili oyo eza mabe, mokili oyo baméchant. You say what? Ah, tokende solola kasi te wapi? Okay, Yaka kasi. come. Yaka. Come and sit. Yaka, vanda awa. I pastor. Oyebi kaka lelo pasteur na église alobi ke non, na mokili oyo bato baza na motema mabe, bolingo esili na mitema ya bato. Sikoyo nayebi te ndenge nini bato bakovivre, ndenge nini na ba motema mabe. Eza ya solo, le monde est méchant. Wana kutu tomoni ya moto awuti na église aza kizengi, makangi mateya, kasi bato balataka propre na bafrançais milai, mateya ata moko bakangaka te. O pembeni ya mama azalaki wana mpona koconsoler ye. Eliza. Ah, Eliza, oh, nalobi ekoma Liz, Liz, oh, Lizi ake. Ah, balobi babongisa biloko mpo na réfugié, bakomi kolesa ye lokola réfugié. Wana Dozie na Obioma bayokani, bake kokutana na esika oyo bango kaka misato bayebi esika mpenza Odinaka avandi. Bango wana bakei. Suspense. Otelemi mpo ya nini? Did you hear that? Oyoki makele wana wapi? Makele wapi? Wapi yango? Nazoyoka te. Just pretend. Tala, yosalaka semblant nde sike naobimisa eloko napesa yo. Mpo na nini ko? Being followed. Bato balandi biso. Balandi banani? Kopaniquer te, c'est vrai, baespion baza ebele na bainspecteur. Nayebi, kobanga te, mpo moto moko azolanda biso. Bon, tosala boye, eh? When we get to the spot, Ntango tokóma na place wana, toyokani na kotika kitunga oyo. but I will first of all soak the Mais oil liboso while you're here. na otia signe ya kino ngai nde moto naleki wana. Come back to Comme the ça, spot I dropped. okozonga na place wana nazoyebisa yo. Cry as if Pe- Odinaka is dead. Okoganga ndeti kaka Odinaka akufi. You understand? Okogangaganga comme ça na détourner bango. So that's what I'm Hein? trying Sala to semblant, ocomprendre te? Ocomprendre nga sikoyo, hein? Ah, let's go. Huh? Toke na biso. Oh, bayokani nzoka. Et voilà, azolia pepele kitoko ye moko chasseur. Donc nyama zamba ayebi bagu nango, nyama zamba ayebi ndenge basalaka, ndenge bayitaka ya moto moko e kaka ye. Eh. Oh, nani wana? Nani wana? It's me now, it's Dozie. Eza ngai te, ah, eza Dozie te. Why Mais mpo na nini kasi osalaki signal na biso te? Nazalaki na ntango osala signal te. Mpo ya nini? Namonaki ke balandaki ngai. Ya solo wana. And how is Obioma? Mpe sikoyo Obioma aza wapi? Obioma is fine. Obioma aza malamu. I told her you miss. Nalobeli ye ke en tout cas ozomanquer ye beaucoup, hein. Dozie. You see, I wish Omoni, I eh? could hear her voice. Nde sika nayoka mongongo na ye. You see, whenever Oyebi she ye, na ntango nyonso azoyemba, it suits my nerves. Esalaka nga bien, ekikisa nga bakanda na batarmak. Ah, bayokanaki mongongo yango oyo. Dozie, Dozie, yo Dozie, yo osalaki nga bachef mpo na nini? Et voilà, tomoni ndenge lolangolo ofitana bamongo baloba. Nalingaka natio na mwa confusion, mwa lisano kaka te. Moninga, oyebi, eh? Obioma is the best actor Obioma in this world. aza mpenza actrice moko boye na ndima na mokili oyo, à vrai dire. Not the major in the film. Na kala mingi te nokememe na Nollywood, eh? Alex ape na bafilm. Nazocomprendre te mambo ozoloba. Ntango tobandaki koya, namonaki ke balandaki biso na nsima. Nabengi Obioma, na tie code comme ça totia sala plan moko boye to détourner bango nzela. Plan nini basalaki? Basalaki mayele oyo moto akoyeba te ke baza bango mibale. Dozie na Obioma batambolaki. Nzoka nde basalaki semblant ndeti ke non bakutaki elamba ya mowei. Mowei aza te, elamba kaka etikali. Dozie te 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 te, oyo nini ko? Eza elamba oyo tosombelaka Odinaka. E elamba nde yango oyo. Ebongo sikoyo ezosala nini awa? Loba kasi te, nini yango? Ah, sikoyo Odinaka akufi, babomi Odinaka, Odinaka akufi. Eh, nzoka baplan esimbi. Tozongi nde na nsima, totala ndenge bawuti. Tala, memanga esika Odinaka azali, memanga esika Odinaka azali. Eh, ndenge mona ye sikoyo babomi ye te, sikoyo na omemo wapi Odinaka? Sikoyo nakosala boye ko Odinaka, eza malamu te, mokili oyo bamesha ye. Nzoka nyonso oyo bazalaki kaka kotia bango na motambo, batrompe vigilance ya bato baza nsima-nsima, bakosi bango nde sikeno Odinaka akufi. Bango mpe bale mpe bazotanga bien nkombo ya Odinaka, ye mpe aleli malamu ndeti mwasi akufeli mobali. Nyonso wana mpona kobatela ye. Baesprit nyonso oyo mokonzi atindi balingaki bayeba Odinaka aza wapi, bakoma boye bazolela Odinaka. Ah, bazolela Odinaka. Nzoka nyonso wana bafente badesi babeti bango gauche. Voilà, il n'y a pas de trace. Odinaka aza te. Ye bandeko, nzoka baplan na bango esimbaki nango déjà. Et voilà, lelo likambo nini oyo tokomi? Abeti explication. Ah, ah. And it worked? Esimbi, eh? Oh, omoni esimba te na mayele na nga ebele boye. Ozobosana naza moto ya mayele aleki na mboka oyo. Moto aleki Dozie na moto aza te. Esimbi ti, esimbi, eh? Ah, ok, ça va. Na minute oyo ezela zela, namoni moto ezoningana kuna, moto azoningana wapi? Obioma, olobi nini? Moto aza wana, baye baye baza wana. Odinaka bazali awa. Eh, tokima, tokima, tokima! Tosaso nini awa? Tokima, tokima! Nzoka batimbelaki bango ye awa mpe bayeba te moto abundaka na ngai awa te. Oyo mabele na ngai, oyo eza mabele na ngai. Dozie na be, botika ngai, nalembi kokima awa. Eza kosuka masolo, soki nakokufa awa nde nakokufela awa, ekoyebana. Eh, kobo eh, eh. Eh, soka mitambo ekomi kosala, mitambo ekomi kodoka, ekomi kokanga banyama mosusu. Asimbi singa, tala, tala, tala lokolo, ake likolo, ake likolo. Zela, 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 nalobi eh. Okomona, okomona Dozie. Nalobi eh. Zwa Obioma, bolongwa awa, bokende, botika ngai te, naokende na yo. Dozie, nalobi eh. So likambo ekweli Obioma, na kolimbisa yo te. Bolongwa awa, bolongwa awa, bokende, bokende! Alobi eh, Odinaka, Odinaka ayebi mabele na ye, botika ye. Mais ndenge nini bitumba yango tomoni aveugle na kati? Aveugle azobeta tolotolo, abeti, ezwi mpe nsima landa. O nzela ekutani na monguna, keba, keba, ekosuka Odinaka na mabele. Yo zoba, yo enfoiré, obomeli nga ndeko na nga moko ya mwasi, eh? Nga nabomaki ndeko na yo te. Tala, eza kutu nga te kutu likambo wana na koloba mpo na lembi. Boma nga kaka mbala moko, eh? So olingi liwa na nga nakufa, boma ngai. Atombola likwangola, kobo, babeti botu na likosi. Atala boye, Olisa, eza yo. Ah, otrahir mokonzi. Soki moto akomi lokola lu akomi koluka mabe ya bato, ye mpe azomérite kimia te na mabele oyo. Yebaki mabe nyonso ozosala esukaka un jour, makambo nyonso elandaka biso. Mpe yeba ke moto abandi mabe akozongela mabe na ye. Ngai nandimeli justice, parce que justice nde moto eza ya volonté ya Nzambe. Ntango na yo ekoki, Dike, yo mpe ntango ekoki. E renversé na mabele, Dike garde du corps, le chef ya bagarde, mokonzi azwa epamba te. Azoya Obioma koboto abete na dikosi, kamata. Voilà, tomoni ndenge bayaki kobikisa Odinaka, balukaki nde babatela ye. Nzambe na ngai, na frappe ye, akanisi nzoka parmi bato misato oyo baka koboma baboti na ye, moko na bango areconnaître ye. Nzoka nde à l'époque Dike azalaka parmi les trois kuluna baye oyo basalaka epaka. Tala ndenge tata akufaka, ye wana moto atiaka mbeli oyo tozomona tie mbeli, ye wana nde Dike. Nzoka mwana moke akangaka bilongi banda kala azalaka mwana, mais Obioma ase souvenir bilili oyo ezongeli ye lelo, eza ye. Nani wana moto oyo na bande komona na ndoto na ngai? Moto azalaki na bamarques na bilembo, abomaka baboti na ngai. Nini mpe ye moto akomisa yo aveugle? Eza ye, eza ye aboma bango. Namoni ye lelo, eza ye abomelanga tata na mama. Natikala mone tike o mokili kaka boye, natikali pamba. Ye pa kufa, ye pa kufa te, te, tokoboma te, koboma te ye, ye, ye te, ye te, ye te, ye te, tika te. Soki akufi, asala biso eloko te, ezala important te. Ye nde moto akolukela biso nzela tozonga na mokonzi, mpo Odinaka azwa raison. Likambo nini oyo? Voilà, bayaki na cause ya kodéfendre ye, badéfendre ye Odinaka. Bahistoire mosusu ebimi na kati. Obioma aretrouve moto yango, histoire. Mais tokoki quand même pas koaccuser mokonzi mbala moko comme ça, eza risque. Sikoyo tosala nini? Siko mponi te tokoti la police? Te, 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 te. Igwe aza na pouvoir makasi na miniti oyo, la police akosala biso eloko te. Siko tosala nini? Zela. Odinaka, olobaki ke tateleki ya Obioma aza pembe na mokonzi. Ye aza onou. Tosalela ye ko, toutiliser ye, mpo moko ya bato oyo mokonzi abomaki, yaya na ye. Nandimi te, po tala ndenge tateleki na nga atiaki nga pression kutu na bala prince. Nandimi ke azotosa mokonzi te. Obioma, c'est parce que tateleki na yo ayebi te ke mokonzi abomaka yaya na ye. Ntango akoyeba yango, vérité wana ekosala ke esunga biso achange ngambo. Toza na choix mosusu te. Mabe ezala te, tomeka kaka. Bon, tozela nano awa. Dossier na ngai, tokende koluka ye, toya na ye, ok? Nalobi, natuni malamu, wapi Dike na Olisa? Dike abimaki na bagarde, bagarde nyonso ya palais bakendaki bango nyonso. Mwana mobali oyo mpenza buzoba ndenge nini oyo ko atina te? Mpe namoni mosala nesusu awa te. Wapi Olisa? Biso mpe tomoni ete bokonzi ebongo, kasi ba servante mosusu baye nanu te. Ebongo mwana na ngai awutaki kobima kala te. Bolongwa awa, bino nyonso, bobunga, bobunga, namona bino te. Mituna ebele, eyano ata moko azwi te. Bato nyonso disparu. Nzoka yo moto obomelaka nga ndeko, yo oza ndoki, yo oza motema mabe, obomaka bato, otie poison na biloko, ebomi bato wana, bakoseli moto mosusu, yo oza traître. Ebotu, coup de poing, coup de poing, coup de poing. Ah, bandeko, enchaînement eteteleki. Tika, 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 naboma ye, nasukisa ye. Mpo na sikoyo eza likambo ya kokomela mokonzi na miniti oyo. Yo tikelanga makambo oyo. Nyonso sikoyo na maboko na ngai, nakogérer yango malamu. Papa leki aye koyoka akufelaka yaya, yaya na ye nde moto abota mwana mwasi oyo. Sikoyo lisolo ebimi na pwasa, abima wa mokonzi oyo, abima wa nzoka aza kuluna ye moko, criminel ye moko, mokosi. Aza mokonzi oyo asopi makila ya population, mokonzi oyo aza malhonnête. Namona ye sikoyo aya awa, tosolola, tobebana. Ah, bato bakomi koyeba vérité. Tata leki afâché, atombokeli mokonzi, alors ke bauti kopesa ye titre ya onowu lokola premier ministre. Ah, namoni yo sikoyo, eloni ezwi yo, ozokanga nini, eh? Ozokangela nga, ozoyeba teke naza mokonzi na yo. Banda lelo esili, ozwi courage ya koya ntina kati ya palais royal, oye kobenga nga na bakombo nyonso ya saleté. Okozwa kombo nyonso nalingi, parce que oza mabe. Oboma ndeko na ngai na mwasi na ye. Mpo na obomaki bango. Papa na ngai fallait azala un roi, kasi na motema na yo mabe na lukoso ozelaki te, osali nyonso oboma famille na nga mobimba. Mais ngai nazalaki na chance, nakima, nabunga mpe nabikaka, parce que tataleki na nga amema nga mosika. Mpe ntango oyokaki ke nakufa te, nazali, okomaki na baplan mosusu. Yo yebisa nga plan nini nazalaki nango. Prince abimi. Ntango papa na nga azalaki en vie, alobelaka nga ke soki ye akufi, mobali nyonso oyo akobala ngai, ye nde automatiquement akokoma igwe. Yango wana ezalaki déjà makanisi mabe na tata na yo, alingaki yo bala ngai mpo otikala roi. Omoni makambo yango sikoyo ekomi sikoyo polele. Voilà, yebisa nga, azokosa papa Mazinduka? Est-ce oyebi makambo oyo? Nayebaki te. Ngai navanda vie na ngai mobimba kuna na province. Ezalaka crise to mpe guerre esalaka ke nazonga awa. Nayaki awa, nayebaki masolo oyo te. Papa, okoloba sikoyo nini mpo tocomprendre yo? Elobako, loba ti. Nzambe o oyo, moto ndenge nini na motema ya boye asisi famille na ye moko mpo na kaka lokoso ya pouvoir? Papa, naza na soni na makambo osali kanga. Oza na raison moko te, raison te mokie te na mokili oyo oloba na ngai na bandenge wana. Après tout, nasalaki nyonso mpo na bolamu na yo. Nini, papa, osalaki nini? Nzambe alimbisa ngai soki nakozala héritier ya trône na yo. Oyo soki mama azalaki en vie, amona makambo oyo. C'est parce que nalobeli yo, papa, ozwa ta crise cardiaque. Eloni eza drôle, c'est parce que mama na yo nde moto alukaki makambo ekoma boye. E tala ye, mokonzi afongoli nzela, atangi mama mwasi na ye akufa. Lisolo landa ezalaka boye. Ntango masolo ebandaka, mokolo moko Obioma na tata na ye. Obioma: papa, oza sûr ke yo nde moto olambi bilei oyo tolie? Tala elenge ya bilei. Papa: mama moto alakisaki nga kolamba. Papa, oyebi, telle mère, telle fille. Oyebi kolamba mpenza, mpe naza fier na yo. Merci, papa. Kala te okozala princesse. Soki bapesi nga trône na mokolo wana, okofanda pembeni, nakozala igwe. Obioma, sikoyo ozosepela te ke yo kozala princesse? Oyebi eloko elakisi? Papa, nalotaki nde ndoto mabe, ndoto mabe. Ngai na ndoto na bande kotoka mai na ebale, mbala moko nazindi, nazomela mai. Ntango na noyer, olandi ngai, obikisi ngai, kasi ozwi likama, obeti mutu na libanga, nsima okufi. Obioma, Obioma, oyebi oza mwana moke. Ezalaki kaka ndoto ya pamba, oloti yango, esili. Eloko ya mabe ekoyela ngai te, eloko ekoyela ngai ya mabe te. Eza na eloko moko nali nalobela yo. Nazoyoka. Obioma, You are a model. oza mpenza modèle. And I want Mpe nalingi to live o an vivre exemplary life. vie moko ya modèle, exemple na bato. You know that when I'm gone, Oyebi ke soki ngai nakufi, nakei, that marries you, mpe moto abali yo akokóma mbala moko mokonzi, the queen. Mpe nsima yo okotikala la reine. Mais papa, ebongo kasi nani azobeta masolo ya mabala awa? Eloko ekoya te ya mabe, eza kaka ke nalotaki ndoto, mais nasepeli kaka makambo ekobonga. Igwe, oh Silas, Igwe, boyei malamu. Silas, bandeko mibale bakutani, yaya na leki. Ntango aye, ah, namoni bozosepela ntango malamu na Obioma. Aha, ndenge olobi mpenza, nasepelaka kosola na ye. Nalie, tosisi kolia. Ah, ça va, nasala koboni. Obioma, alors longola biloko nyonso, kende na kati, biso tosolola. Ah, mwana na biso azokola mpenza, Obioma. Oyebi, aza na caractère malamu mpenza, emwanaka mpenza. Nazosambela mbala nsima ntango nakoyawa, namona makambo mosusu. Ebongo sikoyo, ndeko, bakopesa yo couronne ya roi, cérémonie ndenge nini? Ah, mikolo eza koya, dans 2 semaines, je crois, bakosala cérémonie yango mpenza. Na ye awa, nga mpe nalingi nayebisa yo ke soki oza na posa nga nasunga yo na ndenge nyonso kaka nakokoka, esengeli oyebisa ngai. Mpe ozoyeba ke nsima yo okozwa bokonzi, ngai nakozala na nsima, nakozela kaka yango. Nalingi mpenza namona ndenge cérémonie yango ezalaka. Silas, eza Nzambe nde apesaka bomoi mpe azwaka bomoi. Eloko ya mabe ekoyela yo te, ekoyela mpe ngai te. Ah, nasepeli nango. Naza na nyama zamba awa na ndako, nazwango mpo na yo. Ah, ozotuna baraison mpenza nayelaka na lopango oyo, banyama zamba oyo ezangaka te. Ah ah, en tout cas tika, oza ndeko ya chasseur, tika mino esepela na nyama zamba. Masolo yango ndenge tozomona oyo se leka, tocomprendre nzoka tata asolaki na mwana ya mwasi, lobi nango ebebi. Silas, eh, yo Silas, oyo makambo nini ezosala ko? Lobelanga nanu, ndenge nini oza aveugle boye? Cecilia, pardon Cecilia, nalingi ocomprendre ngai ke nga jamais nakosa makambo ya boye. Nasala yango ndenge nini? Onotie yaya na ngai ya makila, nakosala mabe te. Nde nini nakende osala crime ndenge wana? Vraiment, mbano olobi nini? Silas, tala, oza lisusu te mobali na balaka, okeseni na moto na balaka. Baqualité nayebaka pa na yo eza wapi? Ozalaki makila moto, ekenda wapi? Silas, nini yango vraiment? Moto azalaki na baambition na makanisi ebele ntango tobalanaka. Nalobela yo mwasi oyo, nayebisa yo, ambition na aspiration eza biloko mibale ekeseni, ekokani te. Mais olobelaki ngai, oyokaki ye azoloba na mwana ya mwasi ke soki ye akufi, mobali oyo akobala mwana na ya mwasi akozwa sikoyo bokonzi. Ozomona yango bien, aza na makanisi ya kotika bokonzi na famille na biso te. Ata koteza bongo, nayebi, mais eza raison mpe te ngai nakende koboma famille mobimba. Ah, Cecilia, ok, dans ce cas ngai nakovanda te, natala na bomoi na ngai na moto oyo onotie azwa bokonzi oyo eza ya biso likolo ya bolembu na yo. Tia, oh, motema yango ndenge oza nango. Nzoka mwasi nde moto ayaka na makelele na makanisi mosusu. Mwasi ya ye Silas alobi soki otiki kaka bokonzi ekende, eke libela. Ah. Le futur roi yeyo, il a fallu ye nde alata couronne mpo aza yaya na ye. Silas onotie akipaka bilanga nde malamu. Onotie, onotie, combien de fois nazokebisa yo awa na mabele oyo kotia makolo te? Eza makele mabele wuta na tata koko, bakoko na ngai. Raphaël, Raphaël, nalobi combien de fois yo mpe nayebisaki yo? Mabeni nango ngai nasala yo ti lelo. Mokonzi auti kokufa, asisa makambo ya ngai na yo, tokata yango. Oye kosala so nini awa? Na ngai na yo likambo nini? Oyo busoba. Ah. Parce que yo nde moto balingi balatisa bokonzi lokola okokonza, alolingi biso nyonso tosala bato pamba liboso na yo. Eh? Mami, nazomona awa ko bozoswana boye, likambo nini? Eh? Mbuta Rafael onotie makela nini ko? Tala, motu moko azwi bapouvoir oyo eza ya ye te. Moto oyo aboyi kobima na mabele na ngai. Onotie, ngai nalobi na kosukisa yo, okoregretter na mboka oyo oyoka sango. Nalobi ngai na yo ekosuka na mabe, tokobebana, yo na famille na yo boyoka sango na ngai. Nzambe aboya, pardon, Nzambe nasalelaka kopermettre yango te, wana kutu sans effet. E Raphaël, papa mbuta Raphaël, keba na maloba obimisi yo, eza ma menace ya mabe. Hey, okoma menace nga, omoni ozoyoka nga mpe témoin o. Mbuta, etali yo wana, etali yo. Buzoba boye ya nini? Ok, omoni makambo ndenge ekomi, elekaka boye nzoka. Tala. Cecilia. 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 Silas. Eh Silas, oyo likambo nini ko? Eh, ozokanga alors ke ngai nazotanga na ngai awa. Nayebi mbongo na yo. Yebisa ngai ke oza na intention te ya boya kowangana. Nani abomi ndeko na ngai na famille na ye? Are they dead? Est-ce que bakufi? Oh, what happened? Eh, nini esalami? Ta, tika nalobela yo. Tala, kosala semblant te. Nayebi yango malamu malamu. Nayebi yo malamu. Kosala semblant kutu te. Tala, lobela ngai, nasali yango. Tika nga ko. Tala, oyebi oza korêver. I rose up to Nalobi occasion nalamuki, nazwi occasion emonani, nasali oyo nakoya kosala. And I even did Mpe nakanisi you were supposed to eza do. nde yo nde fallait osala eloko wana. Oh, omiyoka mama. Who are you? Yo komi nani awa? Cecilia, who are you? Cecilia, ozalaka nani o? Cecilia, are you Cecilia, the woman I est ce que oza mwasi oyo nga na bala? Tell me that I'm Yebisanga ke nazosala ndoto ou bien naza na ndoto, nalamuka. Ndoto te. No, my dear husband. Ata moke te, mobali na ngai, ozolota te. It is happening. Ezali nde makambo ezosalema. Think about it. Kanisa malamu. We have won. Tesi tolongi. Now the Sikoyo na miniti oyo okomi igwe. Your hand. E mokonzi, losako, lokumu, igwe. Cecilia, ozangi motema, oyebi eloko te, ozobosana ke soki akufi awa, ndeko na nga akufi, bato nyonso bakopesa biso tort na liboso. Banzambe nakoki kojurer te, ekomela nga ngambu. Banzambe bakosaka bango te. Think there is a way. Kanisa, toza na moyen moko tokobika. Ozoyeba, Told me that olobelaka nga ke Raphael amenasaka Onotie, aziraki akokoboma bango nyonso, famille mobimba. Akasi esili. We shall Biso totiele motambo. all accusing finger. Comme ça motambo oyo, ntango ekozwa ye, misapi nyonso etala ye. Biso tovandi. Don't you know that the oath can Oyebi, tala nabia, jamais tokoprouver ngo liboso ya banzambe ya mabele. Koloba boye te, Silas. His innocence can never be proven. Jamais tokoki koprouver. In the oath. Yeba, ngambu na kokende kojurer mama oyo, nzoka nde abatama na ye. Une semaine plus tard, oyebi papa oyo Raphael, ye nde moto amenasaka Onotie, akendaki koloba keno bobima na mabele na ngai. Mabele yango bawelelaka mbala moko. Une semaine plus tard akufi. Suspense. Mwana mboka ye aye kotala mbuta Raphael. Ei, moto akufi, moto akufi, moto akufi, mbuta Raphael akufi. Eh, Nzambe oyo, ezalaka. Oh, seke batiaki motambo ou soit balingi bacouvrir une vérité, balingi sikoyo babimisa lokuta na nkombo ya mowei. Na comprendre comme ça, lokola bakotuna mowei te, makambo eleka kaka ndenge wana. Sikoyo tolanda Silas. Nzoka nde influence ezowuta na mwasi, bacommandement ezowuta na mwasi, makanisi nyonso oyo ezotambusa bango mwasi. Baye koboma Raphaël mpo balobake bon, Raphaël moto abomaka Onotie. You and your wife. Ah, yo na mwasi na yo boyokanaka. Set up Raphael. Eh, bobomi famille na ngai, bobomi ya na ngai. Kanga monoko na yo, yo kanga monoko na yo. You are pretending. Ozosala semblant ndeti oyebi te. You are not. Yo oza innocent te. Your hands. Maboko na yo eza na makila, oyebi malamu. Obioma. Obioma. This man Moto ozomona obengaka tata leki is not innocent. Ye mpe aza innocent te. Very desperate. Ye mpe aza moto mabe. Alingaki akóma kaka premier ministre Onowu na fraude. Atiaki motambu na Odinaka, atiaki poison na ndeko ya Dike. Ah, makambo eyebani. Eh, bandeko, moto ya malamu aza te na film oyo. Tateleki vraiment. You have done that. Comment ça? Osali makambo ya boye ndenge nini? Mwana na ngai, limbisa ye, ezalaki Satana moto atindaki ngai. Satana oyo wapi atindi yo? Azalaka wapi Satana yango? You, Yo you did this. O osali makambo ya boye, tateleki na ngai, vraiment obomaki bato. Killed my only sister. Yo nde moto obomaka leki na ngai mwasi. You conspired with Igwe to Oyokani na kill my only Igwe sister. boboma ndeko na ngai mwasi. And you, Igwe, Mpe na yo Igwe, very wicked. Oza mabe, oza mokonzi mabe. You used me. Osalelaki ngai na makambo na yo, outiliser ngai na makambo na yo. Dike, how dare you stand? O Dike, ozoloba na ngai face à face, nga mokonzi Igwe na mabele oyo, nga numéro 1, olobeli nga boye? Zala na kolakisa yo. Eh, keba, coup de feu! Le prince azwi lisasi, coup de feu lisusu. La police nationale bakomi, baye kotala boye, bakuti babeti masasi. Qu'est-ce que c'est? Mbala moko moto nyonso kangama, bato mibale balali. E banani batikali na lisolo wana? Tomituna ekomi nini? Baye kotia mokonzi ya sika. Moto atelemi, alobi: "Ngai nde naza Onowu na kati ya mboka, mpe na pouvoir epesameli ngai, nazopesa yo bokonzi. Eza basigne oyo okosimba mpo na pouvoir na yo." E na film tomoni na suka bazwi mokonzi oyo chasseur aveugle o Odinaka, pouvoir suprême, azosuccéder na trône, mpo ekomami boye: oyo akobala mwana mwasi oyo Obioma, ye nde bakopesa bokonzi. Lelo voilà, tradition ezongi na nzela. Odinaka akodiriger mboka oyo azomona te na miso, akopesa bato mitindo, bato yango azomona bango te, akolata couronne oyo miso no ezomona te. Na ntango oyo na couronne yo lokola Igwe ya mboka oyo ya Naba. Igwe, cérémonie oyo bango nyonso batémoin, bango nyonso baye kopesa ye esika, koloba ete ya solo, tika moto oyo azalaki na droit azwa esika na ye. Voilà, Obioma, c'est la reine. Pembeni na ye, le roi Odinaka. Bino nyonso bovanda. Igwe. Ah. Umuna kwenu. Umuna kwenu. Igwe. Kwenu. Kwenu. Igwe. Makambo yango kitoko, eh? Mokonzi akufa miso. Et voilà, histoire na biso elongisi moto azalaki innocent. Justice ezongi na esika na yango. Merci bien aimé, film na biso esili. Ezalaki wa bino Didier Parfait. Nzambe apambola bino. Mwachibeleze, Yachiba. chi tụrụ ugo, onye chi tụrụ ugo, nwa chi mere eze. Ya chịba, onye chi tụrụ ugo, onye chi tụrụ ugo, nwa chi mere eze.